Santé malamu makolo etamboli ya momoko kino na esika ebele tango baza komema bango kasi tala mpe bolingo na ye apesi yo santé malamu apesi pe libota na yo santé malamu. Bien aimé dans le Seigneur, je suis sûr et certain que oza na liloba moko ya kolobela nzambe mpona kokumisa ye kaka mpona faveur asali yo na santé na ona poko na lelo tokondeli biso so. Alléluia, alléluia, alléluia. Seigneur papa na lola na epai na yo yawe tika ete nkombo na yo ekumisama mpe santo na nga ozali nzambe mpo kotikala nzambe liboso na nga moko te nakokanisi ye na yo mpe moko te nakotikala kokanisa ye na yo. Mingi baoyo balekaki nga na mosolo nzambe baoyo balekaki ngai na kozala na santé malamu tango oyo Seigneur Jésus-Christ journée ya lelo epesameli bango lisusu na santé malamu te kasi tala bolingo na yo nzambe liboso na nga papa otali misala na ngai te yawe kasi yo okokisi yango bobele mpona mbama mpe bolingo na yo yawe yango na ye kosenga yo merci kati na ndako na yo elongo na basantu na yo Seigneur Jésus na ye koremercie monene na kombo na yo kumama na yo netolama na yo libanga na talo wana libonde na nga Seigneur bobele na kombo na yo mokozi mpe mobikisi na nga kolo Yesu Kristo nde na bonde liboye. Haleluya, amen, amen. Nalingi totikalaka ya kotelema boye tozwa Bible na biso tokende mbala moko na maloba na Nzambe ekosala bafiziki ya telema fanda. Amen, amen. Totelemaka mpona verse na biso ya liboso nayebi ke moko na lelo tokokotanga mwa baverse ebele mwa moke oyo tokozwa temps me na oyo tokozwa temps te tokoexplike yango mpona toganye mpe temps na biso. Amen. Tozwi bongo mokanda na Luc na chapitre na yango ya 11e à partir ya 1er verset na tangi na kombo na Yesu. Amen. Jésus priait un jour en un lieu certain. Jésus priait un jour en un certain lieu. Lorsqu'il y eut achevé, un de ses disciples lui dit, Seigneur, enseigne-nous à prier, comme Jean l'a enseigné à ses disciples. Amen. Seigneur Jésus-Christ natiki malobano na maboko na yo yawe ngai nani oyo akozala kanal na ona boko na lelo mpona koloba ainsi dit l'Éternel. Seigneur tika ete molimo na yo yawe ekamba ngai makila na yo Seigneur Jésus et couvrir ngai, afin que tout esprit contraire à toi, Yahweh ezwa elonga te na maloba oyo bimi kati na bibebu nanga, tika ete maloba oyo eme ma vie kati na bana na bato. Yahweh oyo nyonso tu ayoki maloba oyo Seigneur, azwa yango lokola maloba na moto te, kasi maloba oyo ezali kote epai na yo nzambe na bomoi, pona ko enseigner biso, ko instruire biso, ko éduquer biso, ko corriger biso. Et Yahweh na lola pona biso koyeba ko préparer Seigneur Jésus-Christ na rencontre na yo. Wana libote na biso bobe na kombo na yo mokonzi.
mpe mobikisi na biso nkolo Yesu Kristu nde tobondeli boye. Amen. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, lelo Nzambe asali biso lisusu ngolu ya kozala kati na biso na pokwa na lelo. Et tolingaki tokabola sujet moko oyo bandeko déjà babandaki na yango, ça fait osko tokoti na 3e mois na yango. Sujet oyo tobandaki depuis le mois de janvier sur la prière. Amen. Na pamboli bandeko nyonso tu oyo balekanaki na oesika pona kote ya biso sur la prière. Et lokola Bible ezali kaka kofanda na logos te, parole écrite te, mais fandi kati na révélation. Et lelo pe Nzambe na mabongisi na ye pe na bolingo na ye asepelaki ete amemela biso lisusu révélation mosusu oyo tokoyoka na pokwa na lelo. Amen. Po soki livre oyo efandaki bobele lokola logos, mais le biso nyonso tosi tosilisa na biso Bible toza susu na eloko ya koyekola te. Amen. Po balivre totanga ya classe misusu so bapesi yango tanga oba ngaki na lekana na classe a quoi sert ya kotanga ngo lisusu. Mais la parole de Dieu il est gagate etikalaka wana et eza toujours na ba révélation nango. Amen. Yango ezosala yango différence na ba livre nyonso tu batu ba koma. Lelo tolingaki to parler ndenge nalobaki sur la prière. Awa tomoni na mokanda ya Luc chapitre 11 na premier verset nango, Seigneur Jésus-Christ afandaki na ba disciple na ye. Et ndenge afandaki na ba disciple moko na bango alobi na ye que Seigneur lakisa biso lolenge kani ya kobondela lokola Jean apôtre Jean ye ayebaki solo Jean-Baptiste ayebaki bongo na ko yekolisa bayekoli na ye. Amen. Et na tango yo tomonaki ete soki tolobi tofongola mozindo ya message oyo toko comprendre que les disciples malgré tout babandaki kofanda na Seigneur Jésus-Christ mais bayebaki penza ndenge ya kosambela te. Amen. Babandaki na bango kosambela na ndenge na bango parce que bazalaki na mutu oyo asambelaka. Et bango pe babandaki pe ko imiter ye kaka na lolenge ya kosambela, bango pe bazalaki kosambela, mais à un certain moment ekomaki ete non, Seigneur biso tolingi olakisa biso penza lolenge nini ya kosambela. Un bon élève aza oyo atunaka ba question mingi. Mwana pe ya malamu aza mwana oyo atunaka ba parents na ye pe ba question mingi po ayeba. Et soki otali mingi na bandaku bana oyo soki aza mukie azalaka chaque fois papa what is this, daddy what is this, what is that, malgré tout moko ekomaka biso annoyed, mais bazalaka bano bazalaka mayele mingi po baza na posa ya bayekola eloko moko oyo eko aider ye na avenir na ye. Alors awa pe le Saint-Esprit ayebaki na ko souffler pe epa ya ba disciple na moment wana ke botu na ye alakisa bino ndenge nini ya kosambela. Parce que Nzambe alobi na biso na mokanda na ye eloko moko te esalamaka na se na mabele soki ye ayebaki yango te. Alors ye ayebaki ete mokolo oyo nakolakisa bayekoli na ngai ndenge ya kosambela. Mais nalingi ebima kati na bibebu na bango. Et Seigneur Jésus-Christ azwaki pe courage wana asepelaki nango na bonzambe na ye pe alakisaki bango prière oyo biso nyonso tu toyebi oyo bengaka yango la prière du Seigneur pona bato ya français et babisu pe babengaka yango notre Père na bato ya anglais babengaka yango Lord's Prayer. Amen. Et soki totali na se na yango ya verset oyo kaka na à partir ya verset 2, abandi kolakisa bango comment prier. Amen. Amen. Et dans le livre ya Luc ekatana mwa muke na côté ya suka penza malamu te, mais soko lingi otanga tina suka na yango oke bongo pona bato bakomaka oke na ndaku na mokanda na Matthieu chapitre 6 à partir ya verset
9 tikuna na se okomona yango kino na suka tokotanga yango soki tana biso et permettre biso yango nayebi ke batu nyonso tu awa bayebi prière wana nani tayebi prière wana te avant to continuer po to loba nasi biso surtout toyebi yango na Kikongo, toyebi yango na Kiluba, toyebi yango na Lingala, toyebi yango na Kiswahili, toyebi yango na français, toyebi yango na anglais, na portugais, donc presque na langue nyonso. Yango eza prière ya liboso oyo biso nyonso tu toyebaki, surtout biso oyo toza bana ya maison mère, donc toyebi prière wana ya notre père. To tata wa biso ozali o likolo. Et prière wana na kotala yango ekabwana au moins na 7 pétitions. Donc na demande 7 to na 7 parties. Ya liboso pona bato bazana ba Bible na bango bokomona bakomi ete na kati ya prière wana eza na phrase bakomi que ton règne vienne. Amen. Sika ete bokonzi na yo eya. Toko développer yango. Tika ete bokonzi na yo eya, que ton règne vienne. Pardon. Avant que ton règne vienne na sauté par Simoko Bolimbisangai, avant ya que ton règne vienne, eza liboso na que ton nom soit sanctifié. Amen. Donc avant ya kobanda libondeli na yo, il faut d'abord reconnaître que moto yo ozali kosala face na ye azali sanctifié, azamo santu. En anglais babengi allowed. Allowed, sorry. Donc que ton nom soit sanctifié. Et la deuxième pétition na yango, oyo tozali toujours ko adresser yango nanu epai na ye moko nzambe. Tolobi na ye que ton règne vienne. Et yamisatu toye koloba que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Amen. Wana ba 3 pétitions oyo ezali ko adresser uniquement epai na nzambe. Elingi koloba na biso bana na bato ete tangu nyonso tozali kosambela. Un bon chrétien okoyaka kate mbala moko obandiki ono nzambe natiki buto na maboko na yo tongo oyo tenyanga natiki na maboko na yo batela pe sunganga no bandana nuko glorifier monene na kombo na ye banda ko benga kiti na bokonzi na ye eya kati na bomoi na yo et volonté na ye esala makati na bomoi na yo et simana yango tokoti na next étape na biso ya prière yango oyo ezali sikoyo pona ba besoin na biso. Il est un bon père. Papa oyo aza ko répondre na ba besoin ya bana na ye. Na next pétition na yango to na partie na yango ezali divisé na 4 oyo etikalaki. Toyebaki na lobaki ezali na 7 pétitions to demande na lobaki misatu e mine oyo etikali ezalaki nde pona biso misatu ye moko to pesi ye lokumu e ya mine etali sikoyo biso wana place wapi tomoni alobi ete tosenga lipa na biso ya mokolo na mokolo. Donne-nous notre pain quotidien. Amen. Et kaka na bosenga na biso alobi na biso ete toyeba pe na kosenga bolimbisi ya masumu na biso bana na bato. Tango nyonso tu tozali kotelema liboso na papa toyeba na kosenga bolimbisi ya masumu na biso. Yo nani oyo kotelema liboso na nzambe olobi ete okweyisamaki te. Bible lobi na biso oyo nyonso to aza koloba bongo aza koka kozwa nzambe lokola mutu na masumu to mutu na lokuta.
mutu nyonso tu asumuka pe akweya to azali privé na gloire na Nzambe. Tant que ça makasi pour nous interpréter l'ingala balamoko. Tout ton péché est privé de la gloire de Dieu. Ezo senga na biso to reconnaître ka liboso na Nzambe wana ke tango mosusu to kweya ka liboso na ye e ezali na biso malamu tango nyonso tu to telemaka pona kobondela to yeba na kosenga bolimbisi na masumu. E ya misatu pona biso bana na bato Seigneur alobi na biso ete to yeba na kobondela ete to kweisama na masumu te. Nzambe abatela biso po to yeba na kokweisama na masumu te. Yo moko bien-aimé dans le Seigneur ozana makasi te ya kokima lisumu. Tout homme a besoin, il y a appui à Seigneur Jésus-Christ pour vaincre ce qui est péché. Ezana mutu moko te na makasi na ye moko akoki kolonga lisumu. Na ye bakambala na mbala basali na Nzambe tote yaka tolobaka ke péché ezalaka bien ezaka elengi. Alors pona kokima yango eza kosenga kaka intervention divine. Loboko na Nzambe yango nde mutu ekosunga yo afin que olongwa na vie wana ya péché. Tango mosusu biso moko esengaka même pas que bate ya biso. Yo moko oza vraiment donc na sentiment wana ya culpabilité que oyo naza kosala eza bien te. Oyo nazosala na ndaku na nge eza bien te, na société eza bien te, na nzela eza bien te. Apôtre Paul soki andima yango alobaki oyo nazolinga nasala yango te nazosala, mais oyo nazoboya yango nazosala nani akokangola ngai na pasi oyo ya bowumbu na masumu. Et à combien plus forte raison ngai na yo bien-aimé dans le Seigneur. Donc tant nyonso toza ko prier zalaka na esika ya kosenga pa na Nzambe ke Nzambe batela ngai te na kweya kana masumu te, to na kweya lisusu na masumu te, to na kweya na masumu te, na zonga na pe kati na masumu te. E kozala lipamboli mingi pona tina na bomoi na yo. E na suka nango baye koloba na biso que délivre-moi du mal. Kangola ngai kati na masumu. Bien-aimé, délivrance euti epai na famille te. Délivrance euti na nganga te. Délivrance euti na kokotisa yo chobo na makolo te. Délivrance eza na mai te. Délivrance euti bobele epai na Nzambe. Po yango nde ezalaki moko ya mission oyo ya Seigneur Jésus-Christ ayaki pona ko délivrer les captifs. Alors quand tu te sens que tu es captif quelque part, ne cherchez pas d'aller chez un marabout ou un occultiste pour te délivrer. Wana okokutana na yo kaka oyaki na des démons mais babaki seli yo 98 tango za kobima obimi encore na 100 démons. Imaginez si ko vina yo ekokoma ndenge nini. Alors quand nous prions, tobosana te kotika bomo ina biso na maboko na Nzambe ete Nzambe akangola biso na ba faiblesse na biso. Amen. Na oyo nyonso tu ezali evil. Oyo tosalaka Nzambe wana ayeba na kokangola biso. Ça c'était seulement l'introduction où na meki ko décortiquer oyo etali la prière ya Seigneur. Lord's Prayer. Amen. Nalingaki sikoyo tokota mwa mukie na matin na biso ya lelo. Pourquoi nous prions? Pona nini biso bana na Nzambe esengeli na biso tobondela? Awa na note na préparaki ete prière ezali te ke tolingi toyebisa epai na Nzambe eloko nini biso tolingi. Amen. Nalobi bien. Prière ezali te ke biso tolingi
toyebisa epai na Nzambe eloko nini biso tolingi. Tokoyeba pourquoi kasi tosambelaka. Ndeko akoki kozwila biso mukanda na Matthieu chapitre 6 na verset 8. Matthieu 6 et 8. Je lis au nom de Jésus. Amen. Ne leur ressemblez pas, car votre peur sait de quoi vous avez besoin avant que vous le lui demandiez. Amen. Amen. Awa Bible elobi na biso ete to se ressemble na batu wana te, mais yango te mteza sujet na biso ya munene. Sujet na biso ezali ke Nzambe ayebaka avant to sambela eloko nini deja oyo tozana mona mutema oyo tolingi to lobela ye. Amen. Donc soki to sambelaka eza na raison moko. To sambelaka pona nini? Pona ko créer une relation entre biso na Nzambe. Nakozwa mona exemple moko facile. Mwasi na mobali po ba mesana bien, po ba koma na ba neti télépathie. Donc mobali soka sali kaka moi geste moko bo mwasi ayebi ke alinga lo babo. Même soka abandi kaka na phrase moko kaka boye pa mobali ayebi ke mwasi nanga alingi alo babo. Ndenge nga tokoma na femme nanga msusu nga mona sekaka ou bien yepe asekaka. To fanda boye sona ngina lo bakali kamodo abina yebi nanga ata na seki ko seka nanga ka na yebi eloko dino sekeli. So ipe na tuli na sekini oya koloba exact parce que to fanda ya mingi to mesana to solola donc to créer une relation moko donc mobali ya malamu na mwasi wa malamu bakoki bake esika mobali azana besoin te ke ayebisa epai ya mwasi na ye ke non kosala ngo te ou bien mobali mwasi ayebisa epai ya mobali na ye non nalingi yango te ndenge kaka baza kokota batalani kaka boye basi basololi nakosi donc basi basololi baza na posa ya word ebima te donc tellement que basolola ya mingi donc bacréer une relation ya amitié moko entre bango mibale mais batu oyo basololaka te okomona harmonie d'abord ekozala te na relation na bango ndaku oyo mwasi na mobali bazwaka te ya kosolola te harmonie ekozala te et la plupart ya bandaku wana okocomprendre ke ezala kaka oh nani ayaki ana opesaki bwani osengani nani namtebisaki yo opesa ye mpona nini mwasi na mobali basololaka te donc bayebani mpenza bien te. Amen. Amen. Donc biso eloko esalaka ke biso toyeba na kobondela epai na Nzambe mpona kocréer relation wana na Nzambe. Alléluia. Amen. Et kati na relation wana Amen. Et kati na relation wana pardon na relation wana ezali tangu naza kobondela ezali expression moko ya koloba epai na Nzambe ke naza totalement na confiance na ye. Alléluia. Donc nakoki kosolola na mwasi te ba intimité nanga to nakoki kosolola na mutu te ba intimité nanga soki mutu wana naza na confiance na ye te. Donc pour créer ou kosolola nana créer une relation ou to kosolola na mutu il faut nazala na confiance na ye. Donc tant nazotelema liboso na yo nabandi kobetela yo masolo na nga nabandi kolobela yo ba
pota ya mutema nanga. Cela veut dire que naza na confiance na yo. Eza ndenge moko kati na église. Tomi bombana te. Biso nyonso tu awa tosololaka ndenge moko te. Eza na mususu tokosola na ye ya bonjour, bonsoir, tosekipe non esili. Mais eza na mususu na koyana koyebisa ye mwa makambo moko ya un peu moins secret. Amen. Pourquoi? Parce que naza na confiance na ye. Alors eza ndenge moko toyaka liboso na Nzambe pona kobondela. Parce que naza donc na lingi na la ki se pa na Nzambe ete naza na confiance na ye à 100%. Wana eloko ya liboso oyo esengaka ke oyo etindaka biso kobondela. Kati na yango na confiance wana naza na confiance ya oyo babengi la sagesse de Dieu. Donc na ba problème nanga nazomona ke non nga moko na kokoka na ko résoudre yango te. Tika nanu na luka mutu moko oyo babengi na kombo ya Yehoshua yende soki na lobeli ye makambo nanga naza sûr et certain na sagesse o aza na yango ye akotika ngai te nakende na perdition. Et là tobandi komona exemple neti ya roi Salomon ba sagesse oyo ke il faut utaka ke pa ya Nzambe ba mama mibale baboti bana moko na butu alaleli mwana na ye mwana kufi akamati atroke mwana to achange mwana oyo akufaki Yesu oyo ya malamu alobi ke mwana na ngai oyo akufaki akoseli muninga oyo mwana azaki na bomoi bango mibale devant Salomon. Sikoyo yo bébé pe na bébé na ye azalaka ne na elongité. O te alandi penza o te. To tato na kana biso ka air moko. Amen. Alléluia. Et la sagesse ya Nzambe na muto aza ko croire na bonzambe. O aza na confiance ya Nzambe wana. Salomon po abimisa sagesse o ke bon ça va. Yo lobi ni mwana yo mwana nga yo lobi mwana yo mwana nga boyela ngai bebe wana Salomon simbi bebe alobi boyela nga mbeli bien aimé Salomon lingaki na ye aboma na ye bebe wana te ayebaki ke réaction ya mukolo mwana ekozala différente na réaction ya oyo akufelaki deja mwana na ye azwi mwana asimbi azwi mbeli bon nakokata ye na katikati yo ozwa moko oke na ye yo pozwi parti moko oke na ye mais mwana akufi deja ti mais tala mama ya mwana te nakoprefere kutu ozwa na yo ya mobimba néanmoins nayebaki mwana nga aza na bomo. Quelle sagesse. Biso nyonso tu totalaka ba internet awa tala mwa likambo moko kaka ya mokie ya viol ya ndeko na biso moko boye na bona kotanga kombo awa mais tala ndenge mayele ya bata mokili esili donc bazokoka kutu na okata mote ekomi ekomi sikoyo fo baluka mwa bacorruption baluka makambo ebele soki mpo na bonzambe esekatamaki kaka. Alléluia. Nzambe wana za malamu ya mwana fo tozala toujours na confiance na ye. Et kati na confiance wana kaka toza lisusu na confiance ya amour na ye nakoki kosolola na mutu te soki nayebi kalinganga te. Alléluia. Donc mbala liboso na konetaka ke Nzambe alingaka nga ezali mukolo batangisaki nga verset oyo balobi ke car na Jean 3:16 balobi na nga ke car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin que tout quiconque croit en lui ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle. Alors mukolo natangaki yango nde naye ko comprendre que Nzambe penza alingaka nga. Et n'a pas dit qu'on croire dans l'amour na ye.
Alors amour wana yango nde ezali lisusu ko pousser ngai ke na sololaka na ye. Jamais okomona na ndako moko mobali to mwasi alobaki onga na lingaka mobali na nga na lingaka mwasi na nga fort. Mais basololaka te, ba mentir. Amen. Mwasi ona mobali na ye basololaka te. Bien aimé dans le Seigneur, bolingo ezate. Ba forcer. Misusu bakoma ofanda ngo apona bana. O bolingo za ya bana te. Misusu bakoma ofanda ka ko ba umeli. Misusu bakoma ofanda ka po eza kinchuri. Misusu bakoma ofanda ka po ka na ba raison oyo bango moko ba yebi. Amen. Mais esika bolingo ezali, bien aimé, di solo ezalaka. Photo solo laka. Nga exemple ne pas se vanter. Au monde la zabu, so ebinga to kazanga kanga kanda so na kain kanda na silika mabe. Nga za soki na nina kanga kanda na ndaku nanga. Na ota mwasi nanga te. Nga za ka mtu na seka. Na nini amote. Wana yepe comme asaiba faiblesse nanga azulu ka elo nanga. Azulu ka elo nanga. Posoka to tala nika na misuboye. Na seki nanga. Dona seki nanga i dona seki nanga. Et là, on dit c'est c'est l'amour. Amen. Et là, on se soutient. Alléluia. Et ça, on moko na bonzambe. Yo, okoko ya liboso nzambe tozo prier siko et pas nzambe okanga kanda. Amen. Zamba za bolingo. Amen. Zambana la kisa biso bolingo alobi na biso que il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en eza déjà bolingo munene wala kisi biso malgré ba mabe na biso malgré ba saki ba conteneur il y a 40 pieds ya masumu mais Seigneur Jésus-Christ a lavé yango a purifié yango lelo to komi bana na ye et to kompe na osaela ye nzambana mala merci Seigneur Jésus et kati kaka na confiance wana naza na confiance na ye parce que na mona ki bonté na ye. Alléluia. Na sepela mingi na verset oh ya Psaume 23. Yango tezo la kisabiso na bonté ya Nzambe. Alléluia. Oyo bazolo bana biso ke l'Éternel est mon berger et je ne manquerai de rien. Ba mama mobali opena pesa ko rien ozuma mbongo na ope boya ya kangiango olinga hein ba mama bon répondre ko maintenant na kanda na mutema ma blessure intérieure ya moni mtezalaka mabe okomona pena ke papa tanga kokisika ka moi Bamboule poussani azui 3e pied. Ah! Ngana sina mona ngwa. Okomona papa komozwa ba mbata. Alléluia. Parce que maman amona ki bonté moko ya papa te. Donc oh ya banda komona toujours léopard. Liboso na ye. Maman sa neta ni ngabo. Maman pe comme pe et salama na onga na mukili neti kaka biso kaka ba papa ntuto zalaka ba mikolo kala pete tozokola kaka tozokola nzoka mama atikala na ba zalaka na ba blessure wana a blessure wana siko yo sala erreur malade zoyo mais soki bonté zalaki malgré l'âge ya mobali na yo donc yokutu donc okokina kokata même musala na yo po yo moko okoma kera ya mobali na yo. Alléluia. Donc ezape lolenge moko na biso to lokola tomona bonté ya Nzambe kati na bomoi na biso ete azali berger na biso ya malamu yende mutu azali kotambusa biso na nzela ya sembo e kati na Yesu Kristu toza kozanga eloko te na ba besoin na biso aza ko répondre mais naza na confiance ya kosolola na ye. Awa nazoloba kaka donc eloko nini etindaka biso tosolola na Nzambe wana. Amen.
Et quatrième eloko etindaka biso ete tosolola na nzambe tobondela epa na nzambe wana ezali puissance na ye. Alléluia. Puissance na ye oyo biso tomona kati na bomoi na biso. Bana ya Israël bakomaka na puissance, pardon, bakomaki na confiance epai na Seigneur pardon, epai na nzambe na bomoi. Ezalaki tangu oyo bamonaki ete délivrance, niveau ya délivrance oyo bazwaki na Égypte balobi te nzambe oyo amutu mosusu. Tala ebele na biso toyaka kaka na église to bayaka kaka na église po tika kaka ya peut-être nanu mpenza bo azoya me soki mpenza akomi nanu na esika wana te paster peut-être nanu amona loboko ya nzambe na bomoi na ye te po oyo mpenza amona loboko ya nzambe kati na bomoi na ye quelle que soit condition ya ma circonstance ya vie akoki koloba te kote natiki kosambe. Donc, c'est pratiquement impossible. Bana Israël ba moni pensa que non. Armée à Pharaon ezakoya. Liboso na bango. Somo ya bal. Ba kulutu baloba eleki ya cimetière. Poso ke ezalaki ya cimetière. Ndenge kaka bamona ki ba chariot wana ezakoya. Pardon, ba chariot wana ezalaki koya. Donc atako tu balobi ko cimetière yango soko zokatisa bato balamukaka. Bon, en tout cas bakolamuka to kobunda, mais mbangu moko to kopakata. Mais wana ezalaki cimetière te. Ezalaki ebale, océan. Yo sikoyo, yaka sikoyo, katisa mer benza na makolo boy. Mais puissance oyo bamonaki jour wana. Moïse abina bangotala bobanga te. Ba Égyptien bozo mona. Omona ba mosuti. Tala niveau puissance. Et biso penza ko esiko ba Robert. Au sentir pena que au tali na gauche, au tali na droite, au tali na simo, au tali na liboso na yo. Au moni secours ezate. Na gauche, papa zate, na droite, maman incapable. Na liboso, et pardon na sima na yo, baleki. Au tali na liboso na yo, mutute yo moko moi liboso. Héritage. Au personne au personne nini ba o kutu batanga koleka yo na famille nisa les ate au personne nini mais nzambe wana na puissance na ye forteresse to etelemelaki nga liboso na mupepe kaka ba ebukani na bercé. Alléluia. Donc eza moko ya ba raison, moko ya ba puissance oyo nga na mona lisolo te. Témoignage ya mutu te. Témoignage na nga moko. Na bomoi na nga. Baninga misusu tozala na bango na Kinshasa, tokenda na Kinshasa na frère Jean. Amona ami na nga d'enfance, bala na biso na baba na biso. Abela liboma, siko liboma ya nini? Frère Jean ya nini? Akoluka abonga azwa mbongo. Papa na bango zaka député à l'époque. Député national. L'époque à Mobutu. Donc akoma lokola père moko ndike ya 80 ans. Le souki a pembe blama nefu ebele donc afandi kaka wana donc liboma total mais et comme sanga après ceux qui va 30 ans mais na tout lié. Tout bio ebinga. Amna na ebio ko.
Frère, témoin na passer Rigo. Faut mon aïe. Faut mon aïe. Faut mon aïe. Pour comprendre le niveau du bon malin. Mais na tout nie benza. Oui binga. Oui na comprendre. Ponga siko na quartier na Bumwana, mais tellement que na confusion ya bobenganga. Maman m'a donné benganga obé mingi et poko na biso ba na benganga nolobel. Donc siko de yo pona kaka. Si on yesu kabina oh yo obeti. Ngabi to banda fan. Abi, tu peux nous. Frère, je témoin. Donc puissance ya Nzambe oyo nga na mona kati na bomo inanga. Yango nde esala ke ngai na ndimela polo Yesu ke na solola kana ye. Muto asambela te. Bien mais so mo dia mutu mo asambela na été. Hein? Asambela te. Comprendre que 4 points oyo. Nano mona moté. To nana confirma moté. Pour ceux qui ont confirmé au vivant biloko oyo, ba otindo te. Ba otindo te. Soit aux alaka mwana nzambe te ya monde osambelaka te, soit aux alaka mwana nzambe mais biloko oyo oleka mote. Pour ceux qui peuvent mwana nzambe et oleki na biloko oyo ke osambelaka kaka te. Bien aimé, Luka va ser nzambe. Pardon. Amen. Alléluia. Amen. Zamba zama alam. Et, sorry. Nalobaki ete bana na Israël ba monaki loboko na Nzambe kati na liboso ya mai ya monana to na mai ya mer. Et bango batatolaki monene na Nzambe ete Nzambe oyo azali le tout puissant. Et yango esalaki ete bazala na confiance mingi mingi epa na Nzambe wana. Et tango nyonso sikoyo na ba problème na bango nyonso tu bakomaka na niveau ke esengeli kaka baluka ye. Et na sima ya biso kozala na confiance epa na Nzambe. On a énuméré ba 4 étapes oyo ya kolakisa ete toza na confiance. Nzambe alingi kaka tosuka na ko pesa ye confiance te, mais Nzambe alingi lisusu ete biso tolinga ye. Parce que kati na bolingo ezali prière oyo ezali ete tango oza kobondela na kati na prière ezali expression oyo oza kolakisa ete nazali na bolingo na muto po ngala koyi kozwa tana yo te ya kosolola soki naza na bolingo na yo te. Preuve ane okomona tango ba fiancé bazalaka nanu ba fiancé hein, tango ba marié bazalaka nanu pardon ba fiancé okomona ta ya kosolola ezalaka bute. Mamami kanisa tango bozalaki na ba fiancé na dadi combien d'heures bobande na osolo o eloba nango pasteur moko alobi bango bazalaki soki bakutani na mwasi ake kotika mwasi ake kotika eti bapusani bakomi pembeni pene ya avenir ya mwasi. Ale mwasi lisusu aye susu kozongisa ye ti na pembeni na bango sima na mosu baye ti na katikati ale bakabwana eliwa. Amen. Donc eza kolakisa bolingo. Donc Nzambe po andima ke yo olingaka ye aza na posa ki osolola. Donc il faut bosolola kana ye. Quelqu'un qui ne prie pas, donc liboso na Nzambe eza neti kaka ke olingaka na yo yete. Alléluia. Amen. Est-ce que écoute hein? Amen. Tofongoli mokanda na 2 Corinthiens, pardon, 2 Chroniques, chapitre 7, verset 14. 2 Chroniques.
Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exorcerai de cieux. Je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Amen. Amen. Des Chroniques, chapitre 7, verset 14. Awa toza toujours na intimité wana. Donc Nzambe azana posa biso to luka ke longi na ye. Alors elongi ya Nzambe to lukango na babwati te, to lukango na église kaka boete oye bando fanda ki na yo baninga bazo sambela yo sambela ka tozo tala bango kaka. Ozotala bango kaka. Shingo mpe pa yo zotala bango kaka non. Non, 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 ça ne se fait pas comme ça. Nzambe azana posa na yona yebo créer relation moko vraiment ya ba intime et relation wana ezaka ka kati na prière et yango wana na mokanda na Chronique chapitre 7 et na verset na 14 elobi na biso boye. Si mon peuple sur qui et invoquer mon nom, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, s'humilie, prie et cherche ma face, et il se détourne de ses mauvaises voies, j'exaucerai de cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Bien-aimé, verset est trop clair. Et le dit, peuple yanga, soki abalu, soki apesi mukongo na, soki aluki amikiti sinam. Aluki face nanga. Ngai Nzambe wana nakomi monisama epai na ye, e ngai nako kangola ye, pe nako kangola mboka na ye. Mboka wana eza nini? Vina yo eza mboka na yo. Musala na yo eza mboka na yo. Eloko nyonso tu oyo ya yo eza mboka na yo. Etango olelaka ona mama zobela nakosuka bi bambongo nyonso te kei mama wana na minute wana mboka na yo. Nzambe alobi ete po ye aguérir mboka na yo, esengeli na yo oluka fasi na ye. Koya na kovimba te. Bien aimé bavimba bakitisa bamapeka na bango. Likolo ya frappe ya Nzambe. Nga nazalaka na papa kulutu moko. Papa piano piano. Natika na ngabela omone na voiture te. À l'époque. Tika na bolanga. Po papa okata. Papa okata non. Papa wana azaki soka zotambula. On dirait ça na ka. Donc yebo ami tchali dano. Siko ami kiti siko. Kaka ko na clé. Mais azara na mutuka te. Et atikala pe ko mona bomengo te. Kino. Amen. Amen. Orgueil liboso na Nzambe ememaka ezalaka na ngona lifuta te, bien aimé dans le Seigneur. Humilie-toi. Nzambe wana nde mutakela ki yo pourquoi zo sele lolendo. Ndeka msanga to na mura ka batu misusu
peut-être pour azana na car moko bien azana mo jeep moko bien ala tarape bien allez sikoyo tanga monika bino ba frère donc azomona bino dire ba yuma donc dire ba bino ba toro na yango na sepela nga na débat ba ayemba nzembo moko alobi bango ba bengi nga yuma pona komo sambela ba bengi nga yuma pona komi na Yesu yozali nzambe na nguya papa yo bongo na kate yozali nzambe na nkembo likolo ya se amen donc papa batu soupe na ko tina na ito te aga wa tayuma tala ngoto bobo tala toro wana surtout encore personne qui peut tozote na biso mona cravate ya biso se kena ngo koto yo moi ba mabumbo ngo pendenge nga za kana na kumte na six pack muta comme ça nga boye ma fifi amen alléluia alléluia mais siko o mona ndenge batonga nga biso t'as pas l'idée donc ndenge biso to botama kamba la moko ba pasteur non bien aimé to comprenez qui est loko moko on avait seulement fuyez les péchés. Et toye na bunzambe. Yango esali ke e buki biso. Soki pas la clair boy. Tam sona na legi na mona clair. Mais na bunzambe kaka na mi bomba kana. Amen. Ya solo. Yom tozo tala ngozo yo kanga. E bele na legi na ngabino na ki clair. Amen. Mais bunzambe nandima ke ebuka ngai pona ebike litomba nango ezali na kozwa na Yesu toujours. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, mitika na maboko na nzambe eloko wana yole la kabutu pe moi. Ah papa sinange et aussi la mkolonini papa sinange et aussi la mkolonini nga zo comprendre que baninga to yaka na bango on est kanga na yaka pona kotika batu. Bien aimé, simili-toi, prie, nzambe wana ako guérir bapota na yo, ako guérir pays na yo. Soki on continuaka toujours na kati na ndako na nzambe me olelaka kaka. Bien aimé, nanu oluka face ya nzambe na solo te. Tobo ete nzambe azoloba na biso ke les malheurs atteignent souvent les justes, mais l'Éternel en délivre toujours. Tozape na tango ope ke biso bana na nzambe tolelaka. Ah nzambe pona nini bakoselinga likambo. Nzambe pona nini likambo eyelinga. Nzambe pona nini azana manki ya eloko yo. Mais ekokanga mangalo kola sonzo te. Amen. Na kolela nango te. Pona yebite nga batu nyonso to bazaka nzinga na nga bayebi nga. Nga so olela mingi mbamona banokonda. Mais yo bon la boy boy. Mais la minute so nga azoloba no nga pena na ngote. Mais azolinga te ke yo lelaka. Donc na poko za associé na yo ya kolela te. Non lela te parce que na yebi ete mon rédempteur est vivant. Amen. Donc na ozwa kaka. Amen. Mutu mso mona bena osala na yaza bena mbongo. Même di ba ate na mbongo. Et bon, c'est comme on s'en te. Bon, moi, la soki de mon arabe. Papa, nini, mama, nini. Eza na mo makambo yaka. Mais, oh, bah, c'est confié pas à Seigneur, bah, ça n'a jamais confié. Amen. Alléluia. Nzambe wana zamara mutu kusa. Et troisième bit mususu oyo Seigneur alingi ke biso to bondelaka ezali pour na tina nini to raison mususu ezake alingi te biso to donc to salaba oyo bazali involved na makambo na nzambe na répéter raison mususu esengeli na biso bana na nzambe to bondelaka
etindaka biso tozala involved na makambo na Nzambe. Exemple, moto oyo abondelaka na ye te, donc jamais okotikala koyoka ye mpe ko ata azotambola na camarade na ye aoteya ye. Aoteyeni po abondelaka te, aoteyeni kopu kaka. Garçon na olinga nga ya ebinga te na oshi na ye. Alléluia. Parce qu'il ne prie pas. Oh pardon, elle ne prie pas. Pour oyo a priaka. Donc jamais à vous comme un niveau. Donc yesu ka kutana mutu plus c'est ça alobane mama Nzambe. Plus alobane mama Nzambe. Amen. Donc tango azolobana yeba makambo mususu ke garçon na mnatenga meninga mbongo na nga na olakisa ye. Na olakisa ye ke ngai nasa soki ndenge ni ke nga naza na ba relation mais oyo asambelaka tala siko tonga ba yebisaka ndenge wana bien aimé atako